makambu ya majabu gospel oyo ezoko maneti wenge oyeza ya kupanzana. Tozana Priska, soki Priska Lolenga, mwana mwasi wana azana mungongo vwa kase, mungongo kumunene, mwana mwasi ya mukeme, talaki mungongo. Nazako pese mwa matea na kacha video, Deborah Lukalu, mwasi oyo, aiba telefone na ba 2017, je passe 2018, ba emisyon zalaki toujours aiba ki telefone. Alors, comme ye alingaka, akoma star, akoma komimona ke ye bakukiko touche yete, ba vérité bimike alala kapamba pamba na maki kalambai alala kapamba pamba na basali ya nzambe ebele comme ba vérité balobaka la vérité blesse abimi akomi koloba bilobela alingi kosala kosala ba défense moko ezangitina na koyela bino makambwana tozana pasteur soki David Isei alobaki majabu wana ezaneti prison à ciel ouvert alors Er boza koyoka makambu wana nyosu ba bino ba oyo boza koyoka lokola nga. Mais comme c'est Mike Kalambai, comme c'est Majabu Gospel, pona bino bango baza ba intouchable. Pona bino parce que ba lutangi kombo ya Deborah Lukalu yepe aza intouchable. Bango kande baza na onction à Saint-Esprit, bango bakoki kolobela bango bakoki ko reprocher bango te, bango basumu kakati. Mama, papa oza kolanda video na nga. Priska mwana mwasi osoki lolenga sali emisyon ya koya ko defendre Mike Kalambai alingia tuta kotuta tuta ba bordire na kombo ya Peniel ngana za mutu na sala ka ba point de vie nanga esa nangage ke moi Priska wana azabi lobela azam mwasi moko boyazana mungongo munene ondire mutu amelaka masanga wana mungongo eza ko kauka donc na ngina to solo la tamusubo na soki na boyo ki ete bokoyoka mungongo na ye azako lobake c'est le nom du seigneur qui est mis en jeu seigneur nini Priska seigneur nini bino bozako sambela yo ndengo za wana soki babandi ko lobela pene kombo ya seigneur bakomi kotanga kombo ya Jésus Saint Esprit yo bongi na Saint Esprit o yo chaka batuloboko o chaka mutulo mais o monaka ma mama oyo doke kome ba sekre na bango ezobima et puis bazako na bazana posa bango pe basala ba droit de réponse pour Mike Kalambai atala bango tamso ba abengisa bango na ba Zenith ba komi koya kosala bilobela na kombo ya Peniel Peniel oyo Priska yo za koloba bilobela yo oyebi foyer oyo Peniel azaki na kati ezala yo est-ce que yo donc yo oyebi pe oyebi de oyebi nani Mike koleka Peniel Bino ba mama boza na courage ya koya koloba ya kobimisa ba n'importe quoi parce que boza na posa ya visibilité. Ce n'est pas parce que bokota ka église ne ekomisi bino ba baba chrétien. Bota l'exemple ya ndeko na biso Nathalie Makoma ayembela Nzambe mais koyembela Nzambe ne veut pas dire que oza ya Nzambe. Okoki koyembela na yo Nzambe mais cela ne te fait pas que mutu ya Nzambe. Exemple Mike Kalambai. Mike Kalambai ye Azala ki chanter, le lo komi pasteur, na Bible o aza nango na maboko. Aza kobima, makambo ya kinzoto na zawadi, makambo ya vaseline bimi, ye moko muta ba infidelite, ba nzoto ya nzoto bima libanda, nzoto mutakala e bima libanda, pa Kalambai wana. Sika kibo Nzambe nini oyo bino bozo ya kote ya biso na réseaux sociaux. Soki Peniel mutu ayebi Mike Kalambai, ayebi sina mukongo, ayebi mutakala na ye bien. Ye mutu azaka koya koloba ke mutu wana aza ya Nzambe te. Mutu wana abimisa ba alongola ba zemi ebele. Mutu wana alala na Deborah Lukalu. Sika bino boza koboya ye mutu ayebi. Ye mutu ayebi ba sekre. Alobi ke Deborah aleka na se ya makolo ya Mike Kalambai. Bino bozo boya pourquoi. E puis balobaka ki se sa morve se mouche. Deborah ayebi ke za ba verite bandi kobima. Asutuki. Yango alingi koya ko demantir. Alingi komi... Deborah osa danjete. Ce n'est pas parce qu'on aime la Nzambe ndé osa danzi. Au cause la na 1 million d'abonnés, 1 million de vies, osa na mbongo ebele, mais cela ne te fait pas quelqu'un de spécial. Osa kaka mwana mwasi, osa la kana ba règle, olamuka ka pe munoko solo. Osa lokola, osa spécialité, tu es comme tout le monde. Soki ezaki osa infidèle. Infidélité na yo, il faut quoi assumer que osa infidèle et puis un point barre. Ma kambu na yo ya telefone, yo iba ki telefone na 2018.
tolo baki makambo na pe ezaya lukuta. A part makambo ya kolala na maika lambai, oiba pe telephone. A part makambo na yoti osumu gagate. Donc pour bato bakomi ko benga yo sœur Deborah donc e komisi yo soki ndenge nini sœur ezaka ka konotasyon bazako pesa yo Mike Kalambai bazako pesa frère Mike Kalambai bazako benga pasteur Mike Kalambai est-ce qu'aza aza vraiment pasteur pasteur ezana ko ata yo na ndako za pasteur pasteur aza gari mutaza ko garder ba brebi cela ne veut pas dire qu'oza oza mondimi qu'oza la pasteur ne veut pas dire mondimi awa na poto mutunyo soza na poto ebiki qu'oza la pasteur bato akende la kango classe kokende classe ozu na yo pasteur kotoza neti musala mususu eza neti musala ce n'est pas que po okomi pasteur nde yondoza okomi kosola na nzambe papa mama théologie eza eloko donc eza classe cours théologie eza cours matière mathématiques eza cours eza pe matière mutoza kozwa diplôme na mathématiques eza pe na bawo baza kozwa diplôme na pastorat ko deranger batuté. Pourquoi c'est ce que Sandra Mbuyi a télémité à l'obi malikambuti? Kaka yonde ko téléma ko yakoloba Sandra soki nani Deborah. Boza bo bino bo koma na ba niveau moko boeke. Donc bo komi ba bo koma na niveau ki ya komi mona ke boza ba intouchable. Toi tu es intouchable depuis quand? Toi tu es intouchable depuis quand? Soto bandi kolobela kutu makambo ko yemba. Ba o baza komona ba nzembo na bino ba bino boza ba commerçant yo deboroza commerçante oza mutu ya nzambe te oza commerçante soto bandi ko tia nzemba nzembo na yo est-ce que nzembo na yo eza na onction to compare nzembo na yo na ba na mwasi mulumuni na ko kotia komo to sala comparaison ya onction na zolo bela banze onction kaka Lili Sumbela mwana mwasi moko bazalaki ba seri moko boy Lili soki kumbela soki sumbela ayemba nini pèlerin les jours sont avancés ba kombanzembu banzembu ngwe kombanzembu ya kala mais ou bien ta ba groupe nini moi soza ki na misute moi soza ki na misute kombane groupe buloba couple buloba yo Sandra Mbuyi ozana banzembu oyo ezana onction kolega couple buloba bino bokoma kaka do po okoma na visibilité lelo bozui chance pona ba YouTube pona ba Facebook me batuloko la couple buloba bazala succès bazala banzembu ya onction ava ba YouTube ezala toza bana mike tozo yoka bango lelo soki oyoki nzembu ya couple buloba mutoki jamais ko comparer banzembo na banzembo na bino ya pamba pamba banzembo mo commercial nzembo na bino za lakana onksiote oyé ozole ozoyembela nzambe me oza tala ba maquillage tala ba banine ba plante mu mwana nzambe oza kutu fier na nzoto na yote yo mosali na nzambe oza kutu fier na kiyote po ozoyo kasomo ya suki il faut obamba ba meshi ba plante po oza fieri na beauté na yote il faut ko tia ba makeup mosali na nzambe ma Deborah ngaite bino bozoya pona ko détruire batu bozoya pona ko désorienter ba bato bazaki na tendance ya koyoka liloba na nzambe bino bozoya batu bozoya ko désorienter batu ba mai kalamba batu ebele sika mtu lokola priska soki lolanga soki lolenga soki lolanga mungongo moko bizarre za koloba peke c'est le nom de Seigneur qui est mis à jour yo Seigneur nini bosambelaka soit disa oh Saint Esprit biso to sambela yo sambela Saint Esprit nini bino boyebi oh biso to yebite Saint Esprit nini bino oh bo invokaka oh biso to koki jamais ko invoquer botika makelele ba influence ya réseaux sociaux mutiza kusala bino mutu lokola priska oyo aza kolukisa tamusu mai kalamba ya benge na zenith yango bimisika mutu abanda ko yape ko tuta ba coup de tête peniel ya batu onga na za ko bundela na ebi pe yete na tikala pe ko sola na yete na ebi pe te soka za la kawapi me er boza ko yoka ba histoire na ye so boza basi pena ya maîtrise ba basi yo pena ya kibonzambe il fallait ki bofanda boyo kananu ye parce que position o ya za ko bundela eza position ya mondimité so ki ye aza mondimité donc aza mutu ya satana bozoya na terrain na ye ya kufinga bozoya na terrain na ye est-ce que boza si boko ganye mutu aza na terrain na ye même mutu ya même chrétien solo akoki jamais ko attaquer satana place na ye na terrain na ye akokate satana pe akoki jamais ko attaquer mutu
na place ya ya, ya kibo kretie ifo mutuwa tenga mananu apengwa muke po sata na azwa ye mesika bino botika la jamie kuzala ba kretie yango bo kumona mutu paye akoye la bino yolo kumuke bo pete ba bo pati bo bandi ko pete ba soki ba ba plombe bo zoyo ba ta soki te bo sala nini bo zim kloko la pasteur oyo nani soki bo komone soki David soki isei papa wana alobi na ye na kimia alobi ke majabu ezaneti prison a ciel ouvert sika bino ba oyo bozomo na ke majabu za ki bonzambe prison a ciel ouvert azolinga aloba nini parce que ye azana kati ya majabu ye azana kati ya majabu yo Yvette Kalombo mwasi moko boy bizarre er soki David seyo isey wanaza koloba majabu zaneti prison prison à ciel ouvert, indi kolobanini. Mwasi oya Debora, aza mwasi ba, basakana na ye mingi. Po ako ma place aza, basakana na ye fort Debora Lukalu. Malheureusement ke, eza bongo, zawadi pa leka wana, po a yemba, ifala ki a leka na vaseline. E bongo ba Lukalu ba leka na nini? Ba Debora oyu, ba Sandra Mbui, ba leka na nini? Bazana mibali oyo bazana bangoka paske bazobanga ko divorcer po soki balobi ba divorcer ko pese suba makelele na bafoye na bango babike bazo vivre bafoye pena ya malongati Debora nengo za wana ozana respecta mukete aver mobali na yo ozam une femme impoli ndenge tozomona ba reaction na réseaux sociaux ndenge tozomona ba comportement na yo oza digne kozala kutu mwasi anda kute oza une femme pena ya soni soki oyebi oza consciente yomoko ke olala na maki kalambai oza mwasi ya soni oza zobo oza bolole et a plus soki ozala ki deja femme mariée nde oza kokende ko tricher oza femme infidèle oza femme impudique soki oyebi kosala makambo wana sou na mbetu ya libala oyebi koza mwasi ya foyer me ozo kende kolala na mutu mususu encore bino bandimi pona nga amwe nazana nga mondimite bino bobo boza komi benga ba chrétien naza ko s'adresser na yo soki Debora soki oyebi koza chrétien donc ozana droit kuta ko kanisa mabete parce que même la babanka soki ozo kanisa likambo moko boye aussi osali yango deja a plus forte raison si kabino batu bufanda ka Debora zo fanda wana omoni nani Mike Lambai deja lala na ye donc ozo kanisa pe lala na mutu mususu na makanisi ka ozo kanisa oh na mwezi mbiye pe deja so lali ne na makanisi. Donc ils ont déjà les sous musique bino ba boza komi benga ba chrétien bandimi boza na ba position moko ya kosakana te koza la mondi meza n'importe comment te ce n'est pas n'importe qui o ya ko loba ke moi je suis chrétien sika ba tulokola ba priska oyo ozomona nanu avasa la émission aza ko fungola biso dire muto melaki déjà whisky bon priska ngoso ki lolenga wana soki achepe bino ba chrétien boyoka kananu sonia nzoto na bino bozoka sonia ba créatif ya ndenge ba kela bino Prisca wana pe ba plante e pai. Juste pour na ko se faire we fati a plante. Zala naturel to pona ndimayo. Zala naturel pona ndimayo Prisca. Zala naturel Debora, zala naturel pona ndimayo. Oza naturel te auto mona ka izab ezala kayote ezabiloko satana tena nzoto na yo. Parce que moi si oyo bakelaye ezana basi bele bazala ka toujours naturel lelo. Mais comme bino bolingi naturel te, boza ba extra. Yango bozoko ka makambu bozoko ka verite te. Penye la lobine kaka olala na maki. Olingi ko panike. Ozo panike nini soki oza ezaya solo. La verite blesse. La verite blesse yangoyo. Ngana koloba na nga mingi te. Majabu officiel. Majabu oyo soki gospel. Eza neti wenge. Wenge ozo panzana. Soki nani akozala Adolphe Domingue, nani Didier Masele kuzala, e kuzala soki nani Mike Lambai. Sankara dekuta sika, soki Mike Lambai aza jibe, Sankara kuzala sika nani oyu, penyele, aza na ba verite oya kuko bimisa. Donc,
Maki o aza kaka wana zaka likolo likolo ayebi ke penye la zana ba verite ebele. Yango zo mwona ba Debora wana ba zako bima paske ba yebi ke so ki penye la bandiko loba ko bimisa makambu nyosu e uzala somo. Na minicho bazo linga babo makutu penye. Paske zana ba verite oyo eza difisila.